nga souci nazoka ya batu te souci kaka ya mosala nzambe. C'est ça. Dépasse encore la souci. Kolo mokili ndenge abengela biso ndeko na nga mutu aza mutu. Lisumu na ye mpe bobeti yango tolo to ndire etongi libela to yango ndenge osantisi lifelo to okotisi lifelo te. Akoki mpe kotubela ayebi nzambe azongisa solo. Tanto mpe nde balakisi wana tanto bakosi bili nayebi te soki asolo soki ya lokuta tola pete eza alakusi na alekisa bato nzela nsima to bamona ntongo nakomisi bango noki nga verse ya bible okanga te toza nzambe ndenge asengi otambola abuo pia nga bapala nange nangisaka nga te molimo yo ozoleka na bar okekota na bar yo oleki na bar okoti na piste esa olangwa o moto ndenge nini jamais ndeko tozosufri na kisasa oyo tika baengagement nazopesa conseil tala luka eloko kokoka soki te okopianga reso mon frère normal nayebi te naloba nini nzambe akopesa conseil te apart bongola motema linga ye kobonga nzambe atindikelaka motu fo yo nde ozala na courage okoti na terrain ya bandiko aprie epuis so nzambe apesi yo courage okozwa soki oza na ekonzo te okozwa kwa moto amemaki mbuli na ebando okozondaka na mai te bakenda poto tokulisa poto batikala na mie soki omoni poto na esprit omona kake na ndambo staff otika moto baestétique monake famille na nga fongani na boma nzoto mpe simba omona oklar na vie. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre sur www.saitv en vrai site dans un vrai monde karanenge na lobaka. Les dauphins de la presse yeyo Messi Bokanga moko ya motinda mina bino oya lokela bino ba information car ndenge bobenga ki bokoma ki bolobi songela esu pasteur John to pandanteke po mo absence ne sali mo trouvé ya makasi na kata SAITV et toyeka ndenge bosenga ki to komi déjà par pasteur John à qui nous allons parler avec lui to beta masolo ebele avant to soit déjà pasteur John na kepesa merci na mon boss André Sozino Ilunga. Merci na moto azasi ma caméra vraiment mon ami perso Christopher Montréal donc balobi kitoko plus mopandi wana pezaka kitoko donc biso na biso quoi famille c'est la famille quoi donc on est ensemble. Merci na baibanga nyonso, merci à toi Chico Potingele mon ami perso Jimmy Massasu Detera babi ba bon anniversaire na Briana ya na bango tout vraiment bon anniversaire na ye mbote na baninga to basungaka vraiment boza tolme belé mais na kati émission to solo akana bino ndenge na mesana vraiment toloba mingi te to solo a déjà invité na nga à qui je dis bonjour pasteur John. Bonjour merci beaucoup. Bonne santé. Base kuna basimbaka te kuna nzamba sala grâce vraiment ndeko za makambo ebele boko oyeba te mais za base ya koyeba makambo nyonso oyo akolakisa bato bapimela bato oyo eza na ntina te nde balakisa bato comment kolakisa mutu alula mbongo sa ye moko oyebaka esante eza malamu to mabe lakisa nano mutu liboso ayeba komipesa nzoto na ye valeur atosa oyo ye moko aza nde okopesa makoki ya kozala na libanda etikali nyonso kokonza mutu akolambwa na ntongo akobanda na susi akoloba mbongo ekobimelanga wapi ça pour ta contrôler nzoto na ngai ezangi nini eza na nini tozoluka nini c'est ça voiture kutu na bakami otomataka cheki so ye na ntongo ato otikaki yango bien ekomisaki yo fa na ntongo ofungola kapo otali mafuta otali mai otali huile mpona olakisaka ke aza bien po totambola bongo yo moko kolo yo ozotambusa yo po alukela yo moko yo mozokotia moko atraité te oyeba yo moko oza na ye ndenge nini nde biloko toyebaka te ndenge yango moninga na remarke chaque ntongo na remercie seigneur po pesinga santé nakozala santé malamu tata mbisikada nzela nayebi te tout mpe ezokontribuka na santé kobatela maselo okolo mokili sho alingi baoyo bakendaka na esika oyo bamonaki ke avantage epa na bango bandimaki te bakomaki te bato batikala nsima nde babeta sango na bango mpo bakota mabele bamona bango yango moi na vie kozalaka pressé ya koluka
okende koluka mbongo te sa oyeba nzoto eza malamu to mabe. C'est ça. Sinon kosala erreur. OK. O ba forcer nzoto na makasi ba bombela bato masolo. Ba kufa ba mort subite kosa ke apona koluka na ende ba lokiye. Ora normalé ça la ko landela ngo betango kara a chanzo tonje comme si a eza ngo rien. Akende boy est surprenant. Yango mo na vie na chaque fois mbote. Merci Seigneur na pona santé. OK. Ngana tongo na tuna kaloko musute ka nzoto courage. Na tuni makolo pesi ko rapport na mabuku. Rapport kotina mutu na tali michopote base na nibe na za. Toleka. On komi quoi est-ce que ko mbongo ko tana po na poche de yango base. Merci beaucoup vraiment donc nde yango base mais parce que on yo yebikaka comme d'habitude na lingara panto kota masolo pena ya makasi na tuna na maman Blandine boni santé na ye. Ma chérie Blandine penda calme, pas ça. Il va qui yo yebi. OK. Vraiment gros bisous chérie. Pas si bien. Ma mère donc il était à la mère 565. Mère penda donc qui défense mon calme. Donc il le côté qui toque. Merci beaucoup. Merci vraiment maman Blandine bambote nanga pe yango ana mingi na tuna ko po talaka so za bien na mama c'est que makamu tupe et kende bien. Vraiment donc pasteur John tokota non na makambo ngo vraiment batu babi to solo la nano lelo atoki para makamba te banano ko kipepe makambo ya baninga no ba pasteur comment ba oyo ki sakabino soni bongo kala mingi te to mona sextape ya pasteur mokona. Dernièrement, ils sont en Angola, le pasteur Moko Bakangi, Fragon de Lina, moi c'est à Libala, Yanda Kwabato. Quelque part, pasteur, à tout le bim, Makamba Bato, Kotarate, Butozo, mais Mama Wapi, pas Bino, pasteur. Bongo, Bato, Sali, Bétis, le colo Bayena, Combo, Nzambe, Ndeba Pengu, Silo, la Lolo, les Sangi, Bato, Kota, Bango, Pengu. Je te sais comprendre. Non. Et Zanango, Tala, au moins, si on comprend la stratégie, on va Mutakala ya buzobo bazo laksaka wana. Ezala ya solo, ezala lokuta yangani ni nakati. Est-ce que nanyo ya sambela mingi ya chaze mina bilamba saba mona na mitakala na maso balingani. Mutu na mutakala na ye. OK. Bon, et puis oya yebike aza déjà un engagement à côté d'un engagement mususu te. O aza un engagement te ndi ayebi akene ba engagement mais oko za peine engagement te tant que bolingani vraiment ndeko nanga nga souci na zoka ya batute souci kaka ya musala nzambe. OK, c'est ça. Dépasse nos kaka souci. Kolo mokili ndenga bengela biso ndeko nanga mutu aza mutu. Lisumu na epe bobeti yango tolo to ndire pengu libela to ngonde ko sense li fe to ko se li felote. OK. Awepe ko tubela ayebi nzamba zonka solo. Tanto pende bala tiana tanto ba ko se lié. Na yebi te soki asolo soki lokuta. Pour moi na internet ko na makambo belé. En plus ba ezala ba passer wa pro wa. Donc comment yo moi ça libala on dit mobali ya mususu abima na yo bino batabe kobo. C'est ça. Nete sona lobani. Ndeko nanga au moins ngai na kobeta tolote nana ba bêtise na sala mais pona kombo et la tangai d'abord nga bandima ngana on tonton plutôt poigné na yebite na yelo kola ndenge kolo mukila yaka yo moko yeso atinda batu baya avant abatei tango yo moko kolo likamba ye babimisi mutuma mabe o mate anene ya biso kokanite azana Beelzebul o nene za camarade batu bapengwa ye camarade bandu ya bandumba balukela Yesu rando ti église boma Yesu lelo batu ba Yesu ba pesa Yesu reso po batanga na mikanda soko zaka na tanga Yesu ngo ine mutalibo so to so comprendre so mon ngam vérifier na match ondimi match yo yo so zana tanga grande premier pharisien que tu es n'était sans comprendre ouais pas ça on était avant de batala ya moninga na yana ndenga to la pété ni versé mais okinga to sana temps ba bimisanga mabe aventurier comédien zo sala nini ala bango moko lelo ba koma fa ba te fa ba ko ya pété base na c'est un peu le funduté kolonda kwa te ambi ba pa yandi magala ne toka pesa bangombe mbetu na ndimeto ko pona bi ke chez biso to le pété za raccourci na lexe batunzela sima se batu ba mona donc na comme si bango noki très bien ngai versa bible okanga te to sanza menenga sengo tambola abuo pia ngaba pala na ngeleng sanga te o de molimo yo ozole kana baro ke kota na bar yo le kina baro koti na piste sa olangwa o mutandenge ninyo jamais
avant les cannabis faux langwa soko koti bar o meli sikre o mona batabalo kwa maboma po bango bazali différent na yo mais soko koti na bar yo pe meli masango mona ki bozande ngemo moko komanga na kendo sambela nzambe ba prière belé sana bon sana no comportement na ngana eza mala mutote comment na butu no kosala prière makasi na bangi sabaninga lokola venzo comportement na ngana moima mabe batondi tale belé et puis ça osa motei avant bimisa ba faire ça bible comportement na on était aba batu on a ce schéma ya moninga o umela l'église o umela te ye lola mutakoti nani sakana kubandi na mbanga makasi olema na katika to bimangondele biso malin mais to koma na suka c'est ça ça comprendre ah watozana mukidi moko ya pesa muninga temps à s'exprimer c'est mon ndinga ye ayeli comment likambuna nga etali yote ya yotali ngate na zana ni angalo ko kokine komi na suka te na tiango pose ali na kotre makamba bato ngana kamwaka na zoluka vina ngesi manane simbite me so ika makamba bato azui tokotala ye yaya hein na mona bato bakima pillage akenda ola na ndako bal perdre la ndeti na chambre eza mfutema non mukolo na ye par hasard esalaka te tona mokili moko oyebela okutina na malewa na nefungula badi okaninga frakaki na lokoso ntango na wayaki baki ntongo ntina koma 16 na kota malewa ozala ete soso comprendre kamoni mikolo so koti malewa oza na mokate kotala bato te baluka tala mire pese bango mokongo senga pipika loka na commande yaka na piment yaka na luto akanya ete soso comprendre aza mboka moko ya kwata yo koloba biloba loba te toki afan ndeko nanga kalki nazo pesa omoni nzambe modèle alinga mokili tokoyeba te mon frère tala pasi ya mona po yo nanga tozwa kimia lelo tala nanu moto oyo apengwa banda bomwana ti lelo afindaka makambo ya nzambe me nzambe apermetaka kopine mageto asaka mabe esimba comment bato wa boyo nzambe bakokufa lobi nzambe atiki bango muto akemela masanga na bara zongi 4 heures muto azata kuta na jeep pe agangeli jeep longbayo jeep ba devia bitala kufa lobi oyo parce que beta maselo ke tina koma kinda kumaina yeba est-ce que ça ta ko bomba muto na niveau wana jamais na bateli jamais et alors comment ngapo na zo prier na moni muto zo prier te na lobake baza bato a satan ndeko to différemment le bateau solo ba na ko sa ote to bengani si bato nzele église à partir de mato ya ko jijaka ko jije mutu te yebisa mutu maloba nzambe na pete po muteme kitaya ata ole kambongo chama si lito inaloma akoyaka te très bien na so bano vérité mais so za pia ker maloba sukali moi c'est Rolando penda bato le sakena ba projet moi c'est Rolando akosumba bana ta 10 na ko sauter ngana mona mwasi na ngasa imo boy petit no yana soso na kene be kope simbite mama na ngana lakaki mwasi yo pe kuna telefone na sina zaki makala na pelisi ngala bi ngwa indi na kende wapi na iba nani na bi mabona tala boy soso moko be na coin ngala bi na le karabalo ya baba na bisote baba sima na mona kasoso yo mingi akoma pe munene baliaka ete yango babosa na ye kungani ngana bina ko pêcher na mukilisa le kanando na ndobo yo mabukana adaya na beta match na bimisa sanfa na soma nguba na zoka mbuma moka nguba na somba singa siko ndani na kanganwani na fongola ngona zwani na kotsa wana na buaka loka file na moyo file sa ibali soso lo kosa taba na baika kota propre soso ka tata sa kinguba ye wana nataka soso ma no bende malembe soso je pena kwa neti ndire na ebite soso je pena mande betina loboko na soka mutu na kota na sali pe ako soso zi mutu soso kota na sali pe ka ye moko ata okimona nazo lela jamais aloba okango elengi na kena na soso mais pasteur Sérin ça nous challenger. Nous challenger. Kwata. Pays. Yo so banda mbongo manga na nzeta bato yebate. Non parce que ma périmètre. Oh beto li so challenger. Tango soki wapi bona mona lo pango bakanga na ba fille de fer. Mais na taille le pan na mona kolo lo pango te modèle banzete na mona ba safu mbalanga bitato akomiko koko. Je na koni lo pango banzete belete o mboka to tcha faut pas un spectacle boyini. Na matanze te lokal na mona batanza ba oleka tonto ovanda kanga bito za lupanga noko
na matin nzete amanga mon père na bité na simbise saki yo ngana opesa bonisi amanga na timbe pasa ina nzala na bande ba kele de manga kotela banda na wana apesa na charge amanga yo soma kope banda manga akao manga sukali osi manga ba kongo komi pembeni na sema kana kuilungongo atala oza mboka kwata na opesa ba shema kwa simba poza mama na technicien ouais nga Nicolas Mokate na kenda libongo makolo okenda osani okoma porteur osani na kenda na kopa ki porteur bébé bien na koti bena mwana modèle bambadi wana na ngamu kongoku kufa na luki kopa pembe to bimisa ba buda mafuta mbili na pesa ba schéma vie zonga apesa na moni ba boto batombola kana kwa ngongi C'était ça, ça comprend. Non, comment? Vraiment, il y a un makayabu. Mitombi sa ukauka. Fais banyata kana masura itika kwa kabanyata. Et un bonus yawa. Bonus n'angole qui a Paris foot. Ah, quel excédent. Oh, ngongi nango 3 sokuta makayabu na kaka. Mbisa ukauka nzombo. So tena matembele keba batakartie bakoma bafana. So que sur le côté au makayabu. Et so ngibe nzombo, so kuna mbisa ukauka. Tant que so bela kama la porte ndao nzatuka. Obunga te bangi basenga. Papa koko songa ki kala et tout ne la kose ya kosenga. Na peka méchant. Waka. Loko na bimaki te banda to onazoka kingo pass. Wapo kabate. Na biso ba shema. Pona soko kabanini ya reverse. C'est ça. Mbimbe ngonanu po kitana moto kabula fo tenga misanzu zoom. Sinon to toka mabele. C'est que quand tu challenger nous les quand on étape belé pour le loco ma périmètre ya vie. Ouais. Oh batu basakana na vie. Na olo bake yindi sa luka. Côté que la vie tenter age puissani à danger. Pour ça au polo longwe. OK. Na mona batu bakena nzela mai. Ça e banage. Mazandi akena ngosaki ya Mungu moko. Mais songa kutana de panyambisa comme prêtre. OK. Na mona batu 600 chiki. Boulot ezate. Atali français et anglais, c'est de relever bango mingi fouti rien. Kebayo. Et là c'est l'excellent temps. Na bana ba vérité. Abima na compter la sa cabine téléphonique. Afin na ba dollar mo fait bana ba $5. Net au quoi mbisa ba recevoir. Kolon papa le papa sa forme na dit pas comment ça ba imiter pas forme zoa azonga na ba souffrir. Na mona moi ça kola ka maman naturel. Me fouti été. Attends ce qu'on a ça l'année. Qui te bébé rien. A zonse la ngona corner akuti bar mo bimi na coin abandi na stratégie osomba makoso makaya bwa kalinga cha kwa accompagnement. OK. Papa le pe simba comme prêtre abima na vie. Na peso ba schéma. Tala na mona mwana mwasi oyo e simba te na vie akenda tailleur. E simba mon frère batalin ko luka vie telemesa ebele. Ma bene abiso to mi pesi vie ki goigo to chefi na biso mita to ko makokose ba tuki ba frenanga na vie. Comment passer la kolobanga na sana mfutema na ndimie menga moko na tambola soko yindi na kokima mbangu saba kanganga pe na bimi le premier. Maintenant ndima ba passer que na sana mfutema. Donc on a te mafselu. OK. Au monde na mukilo. Ko bonga eza euta na conscience. Conception ya vie na challenge ya famille. Na mona batu barata poto bakenda mbanda ka bacholama mais na mbanda bakoma mama na takane le simba na mona jeune qui na sa famille bakufa za na puite akenda ba maluku wapi akenda kokota na mbongo makala pe makala ngoya ndena somba makala te koteka akenda somba seki 4 nzete bakata compagnie ba tona ba sala makala na beta kopa ngope pour ngaza tout terrain. Très bien. Pour ça, makara kuna pendant 3 matins bo bimbe koteka remontada. OK. Schéma vie. Na mona mutakenda commissionnaire na wenzenga pe na sala ngoli susu. OK. Ni marchandise mais maman ngasembi bala tombola akateti ba chemise atandi 1000 nga bati ba 1500 ça ça yuma 2000 na simbo. OK. So ka koni makasi 1200 so na 1000 fatan so teli maman ngaso nimbo 1000 fa kende yo ngo pesa na tika na bonicité le cas papa na poko mona nga na bar chikito. Nazo beba retour à 200 papa barman. Babo anga. Ah les blancs attaquant de pointe à kufa fait tite na manka pays. Donc on dit ça marchandise mais ça na bonus. C'est ça. Comment mutaso que des gens nazo wela kumatabisi na temps on dirait que cop donc comme manager de mutumso so mi marchandise ben na so ko bimi na bonus. Na salango. Na bisa yo. Yeba schéma la vie. Na mona na za sar marchandise. Ngana teka ka
batio mais na muna muto teka batol na lendela ki commissionnaire batol na zombongo ka batio nga na zoteka c'est ça donc ba mona kana teka batio so tali nga na meso ko cholanga mais mbongo na zo songa na ngo ndio mutachaka ba atondi sa maison na baba na marchandise challenger la vie oui ngoko mona nga na koza commissionnaire à tout nga na kokota malewa na zoli abwe o mutu maka sema malewa papa kino tikele kuna soni na bimisi commissionnaire kino tikele biloko pona longela nga deboule ko ta côté na ngasu c'est ça schéma na banda ngo depuis bon mwana papa kisasa mikolo ebeba banguba kala bando tinda biso toneke sema ngona bangongi oyebi so so minguba apate so manguba fongoli otema tranguba après kangi lokwa scotch okay otke ali apesa te mafu na suko ko seleka otike la suna se donc fongola nguba so suko pas 3 sus donc ngamuka bonus na tesa so comprendre lelo ne bana mikolo ba ke no so manguba te po ba kangi nguba na sachet ma ko trier ezate schéma donc bana mukolo ta sana 4 tine bi pa 2 ça talika 1 2 c'est ça na mankate le 4 pa pedera mama ba kina bi manda kute asante que abonisi exact yo mara mikolo yebela c'est ça chez ma po ba jeune pas mikolo ba faux ouais par rapport yo kotinda mwana mko 4 balabala azongi o petit si propre tina boka makasa pa so kumisa pecho ko sa jogo so mona pesa beta bale wa pecho tela ya yo nga sa ba peche belé moi ba pecho so monika Ricky, mama bengi ngana choya. Ngabi mama nanga batimbe nga ba pecho comme impoli ya babi ke ya mabe moi via ya ako tout na moto. Ouais. To salango. C'est ça. Kala. Pour attaquer ça faut ebela. Un peu ça ba chez maman ni awo. Mutu mususu akoma poto. Akina na fionté. Qui clandestin. Ouais. Papa simita ke ba Congo na matadi wana kama na rapport wana yote na ngona mission na keli kaka mais pas na saka na kala makoma poto le père ma prête bakenda poto sa avion basra pe makambo batinda bilo Marco umela on a vu Marco na Belgique azoiba mon frère na olo na te akabuzoba ya ko semelenga moko na kati pe comme si na sala nyonso pona ko bimisa ke yebela mwana mobali mantala banyama bazana challenge basomba kate mais nyonso pe batonda kate pa biloko za ofeli ouais nete soso comprendre nga banyama msu balala kapenza nzala alumki banatonga sandi na bimi mais na tondité OK ba tu ba memi fina kaka mon frère pour remarquer ndeko na sana boka voyage comment mutrokola nga Messi ataku tunazana ndeko zana lobande na zana musala na sala kazo futanga ndeko yaya na poto ngana kanga maboko na tela kaka ye c'est ça comment ngai nazo cha courage ko linga mwasi na cha ezemi ya bota oyo nazana makoki ya ko gérer na ngamo ko teme na bati charge ya mwasi ni qualification musala ni maçon ni métier ni na ni journaliste ni nani kaka pamba bo la poursuite de rien na cha mwasi ezemi aya na ndaku akota na compte ya fufu na ngao ngamo na tonda kate na bakisa na mwasi. Il y a des problèmes. Si m'a remarqué, batine de la papa na bino mbongo na yaya oya kemba tina mbongo pona papa. Faut yo ka banana. Père na bisa fo. Parce que batine $100 mais père aboko changa $20. Ora bi que na petit momi na palena rondo. Ah père na bisa chore. Toto kama babe sa motif. Or yaya wa kenda poto akenda na ajini. Abundaka pe simba yope. Tala kozora bangagement te comment mutu azoluka mbongo azoluka bangagement belé te koleka yo nanga tosaka rien mais tosana bangagement mon frère naso makamba mike nga no ka vision unité soki ezate soki eza OK on a sebisa yo ko tumela ka makambo le kyo kilo te bako kotona mulonga mfutema pa manzo mfutema te omi pesi kaka omandongo sa yo moko différent comment na mwasi na bana zanga pesa olukela bango oko sila lokola pinati belé biso so mona na te moso kita. Ça va tourner au diminuer comme ça cause. Quand on a récupéré, na saki boite na récupérer, on récupérer wa saka na mboko. Yo bien té. Bo chef na nani yakaka. Et puis on remarquer mi bala mbongo muke so ba pesi masi ba kende wenze yo ka commandement. On pesa moi 2000 francs donc je masi. Na lingi fona lia mbanga. Ou bien lambela nga ronya. Moi, si banda qui est là, il y a 9 heures. À 15 heures, mobile électricien, c'est le cas. À
bakende koto bakomotune mama kwesi mbongo akozonga makolo komi poto likolo kokota po na zandi moko yebi biloko moins cher ezami na kota po poto mibali wana exigence mais tala bango na butunde babakisaka bana bango na conjoncture ya pays te yeso amerika bien na moko to bonbon nyonso retour pa ka mama soka boti bazo pekse kutu oboti déjà boye tika tala mwana na fabi mande to kongola kimbongo wana ye eza ngai te eza mama bato na mwasi ngai te na mwana mwasi moko bazo bisa ye mama ndongo boti tika nan bozo souffrir commanda kwa chambre salon bozala 6 personnes 7 c'est ça wana ka sondi mizambo et puis mbonga fabi msono hôpital ba kongola kelo kwa lista matanga wana mama quartier bandia ko mi ba mama catholique ndi basa boboto wana ba mama catholique ba mama mayanga ni mokambi de ba kotika mbongo ne bo bazo bana parce que papa yoka mama biso soto bota biso soto bota mama pekisa ka bana tenza menda pesa mbongo tozo kongola ka tozo lokota te tozo ngona pasi mama seka kwa komona bango yango na bite mo seko ya yo mo seka bien mama seka makoko tolingi yo mingi ouais za communauté biso mayanga tela to kongole lombo mfuba futa nopi hôpital kutu mama kribande apesa kite po epasa na makambo na famille pama turo yo ezana no pema totala ndenge mokili okende bango bondela ya tika bango bakolo mwasi te bango bakolo mobali te me bazo bondela mwasi parce que mobali a fait na mbeto ya hôpital pembe na mwasi ta mobali azondima na mutu on dirait pe mopaeta là ah oui ah oui c'est vrai wana amen il faut que yokango amen mais tangu bakokende mobile azo compagnie banga tika bango libanda yoka tango infirmière kokota yoka mwasi wana en tout cas infirmière na sepe na makasi hôpital ba sango esakane na boboto kobotsa boy mama wana loboko bien tina boti na yoki pasité na ndo yaka pa na yo c'est ça je bisa yo OK mama mon frère non beta masola pete me ya kilo to compliqué vie biso moko merci kokotsa nzambe nyongo te na makambo etali eta lukila salela yo po ndo oza somite na mokili sala ka likambo santike na zape muta pesa nga mayele o na linga na sala ekole mabe comment na koluka ko sala ba dégâts gafe belé on na sana puina nute na l'air na sa ki sasa o zanga ta 1000 francs simba téléphone nana ko pesa yo to vivaka na kwata tala ko tambra mzito otambola ozomona pena nzale beti mutu azo telema telemite ya tele tala mutu ye moko auti ndako azoke na muke mkia telemi lokwa dindine bali mwana telemi azoka mwanzela lokwa mbwa bungi après bandisi ko tambola omona mutu ni azoke na muke mkia telema beti maboka nisi mutu kwa matanga na famille ngana kokufa mutu azo tambola moni sanze ta pemi asimi non nzete kwa fièvre wanse ba yantele ozobela waka wana ba regret yango moni kanda nyonso soki to moni matanga ata yomo na quartier maka babala simezana matanga umona kama tunapoka la telemba mwini na ke matanga te ake komilela c'est ça ndeko tozo souffrir na kisaso tika bangagement nazo pesa conseil tala luke loko kokoka soki te okopianga raison mon frère na ebite na lobani nzambe akopesa conseil te à part bongola motema linga ye ko bonga nzambe atindikela ka mutu fo yondo za na courage koti na terrain ya bandi ko appuyer et puis so nzambe apesi yo courage ko soa soko za ne konzote ko za kwa mutamema ki ngulu ne balo ko songa na maite très bien bakenda poto to kumisa poto batikana na nea soko moni poto na esprit ya komona kaka na ngaka muta staff otika muta ba esthétique mona ke famille na nga fongani na bomanzo to pe simba okomona clair na vie c'est ça na je bisayo bien yango na solo ba chaque fois période yoyo 2020 na corona et c'est sili et si les sila te bango mo ba kolo corona ba biketo bata minimi na ndako mutu mutabi abima kala ba komaki nini rester à la maison le commissaire est pris prudent est-ce que qui c'est mon ami te langage kande comme merci c'est que a appelé kwata tambola ne kenge yebelado ndako balamba mingi te bagenda kotala bango visite mingi te oh ne olamba tena kino kote ya bino sina bimisa mi fana pesa bino ngana koma eon nisho na bino sakana na mona ndako kote zo kota ka bana ba moni no ko aye
perte conseil na pesi landa kande place au cop eza cholama na cop kende cop sekama zala courage nzamba ko peso 100 francs lelo lobi soko message au monde comme ne kidi bobongi bomo kabola mbongo mon frère musalo zo sala kotika te ba chola yo ba seka yo kende nzela ko bonga nzela licho e bele bazana mboko to lulaka ba bimaka na tombo ko yateke na poto mbongo kwa lokwa neige ba bimaka na ba 4 ba kenda so moni passe ya musalo ba sala ko lekata ki sasa magato ba futa mana avantage ko leka avant ba yo frère taka bimana na match quartier Joko comme ça tout le monde na terrain stade to kamwate mabe na biso to lula ko bonga menzela ko lekela po bonga to boya so moni ko pa muninga choli mais yeba ka na sans fraté au fa na kwa quartier ko tonga batu nyos amona camion na kotamba na voiture to fo car job ende caro mais yeba ka tapina velo pamba ezate au mona mutu azana posa ya a réussir mais benga na bakop akokakate mais ça moni mutu na mbongo na pokwa lukelanga 500 mais yo ça agi lokola nga na se sacrifier na chelo ngina moyo yo pe tambo lokola nga comment je le na kisasa ki difficulté ça me batu mso ba ke na baba bazolanga pe bazolia mbongo so uta wa est-ce que batu tu ba chaba sina banda ko bazo foutre bazana makara compagnie ba challenger batalanga to du jour conseil na pesi longola so no réussir soko bangi milinga biloko ko bela te ndima milinga mbamba ne pepeli mais faut kotoka c'est ça chez ma vie et puis nzela ko bonga faut cholama ça ba sécurité to mona facilité et puis kanga matoi za lokola baba ata bombe beti sima mukongo jamais tout natala po yo kité na vie longola lo funda ko mi pesa bikila on doit dire ando tamba na lipapa soki na sombi sapatu kechi boko kumisa ngame na ndaku nzale koti bana mayabalia exact bo mena tamba na lipapa na bamba nzela ba chola monsieur na ke cop et bimisi sachet mi bala zwa mbanga na mwasi na bana bazwa mbanga lokwa mutati voyage poto papa aye na mona mobala tricot bank sa mi bala cravate na quartier po nzungu na mote chaque jour toka et comme il ronya ba mama quartier bo benga pe mbala makoko aya po donateur c'est ça dabi ke pa nzungu to et tokaka chez ma vie ba otala ki kukuta ba otande challenger alors bomi yo otikeli nzambe oyo ko sala bando yeba mayanga nyo kanga maboko babengo na kopo ngayo te misa ba pesa ngeza niveau na ngate misa ba pesa niveau na ote anatanda ezato kanga maboko kufa na nzala keba est-ce que bato nzamba pamboli bango baliki na nzela kitoko ebele ba sekama ba cholama ko lekata yo nanga yo na suka nzamba comme ça na ropa telemi abeta to tika ko pesa vie na au faute merci courage na pesa yo linga nzambe za courage c'est ça koyo kakate kende bima chalo na moi sekama un jour pour changer langage merci beaucoup là ce pasteur John Tozoko pasteur John na yoki mate apena nengo peseli même quelque part na tunanan bandeko neti ba na bapoto bandeko neti ba bapoto laisser comprendre wana trenzo leka vraiment donc moi ba bruit wana toza juste na rail donc trenzo leka toza na pasteur to continuer pasteur John ndenga na yoki mate olobi bato bakana bapoto ndenge basara ya kotindela bandeko balinga ko sala eloko te quelque part ba osunga pe bango te eza ko komisa moto fene Anthony ko sunga na famille ko boya te mais ko ma pantité lokola ba kinelo pas cercueil loko za ko le bembe ba kinelo pas cercueil ko le changer c'est ça sûr matin to ki kilo yo keba yo loko na kufende bo kinyanga poa c'est ça mingi bakoma ba paresse po bazana ba yana bambuka ba paya ba zotina ba 100 francs na boya ka kotinda te mais comme la quantité aux former ba goigoy na famille pour ça muto afungwa mapati kabino temps ceux qui le longa na zande ko na former na ngindi yo ko za faillite ngape na epole yo ko linga kate opesa otikla mo leader o tsa famille manka ba ko linga lo buli ba ko lia yo et puis muto zo pesa mko lo pia ta ko ba za yaya mabe bien yo moninga na linga ko zala lion o ya lia na zote ngana za ko lion o alia kata kimaki akangi puku na kimaki mba na sepla na mutoki ya muto abimisi ata bo choli ale matembelisa ngwa nzamba kotika le kalibu muto pas simbo na voix normal on a biso schéma ma bena biso on a kisasa la plupart batu bazaka na posa ko bonga ka ba ventiri est-ce que batambongo bakota na ba pamba pam rien mutambongo soko bimisi mbongo peso que ça bénéfice mais ta biso babola so za piaka bana kitima tama neti pinesi limu pepa banondi ma ba conseil on dirait mutabungi
obi ke so sombi soyo sombi na masango nixo sangi c'est pesa ka santé masola mia c'est ça ça na mokati obi ke kola faut ça peu moins cher masola mbimbi beta cop ça ka $20 batu no kandeni to ça provision tala oyo ebi lo ngana kosa na nzoto na koka mulungi otenga sa meli de tirbo tena koka kolala tena mesana bo bandaka mbonge commissaire biloba loba wele maya kopa te api oboro teza mi ba mibi ngana linga opi bana si papa pemba simbi lokwa isa na malade metanga koya ka kino tena aguma wana pemba so mina melo kwa so tongola putu koyeba yo mboka c'est ça aso ina tonga fande gouvernement mukemke na sadem soka tuna polymatch ezaka remaniement faut pas changer tala awa ugoyeba c'est ça na butu shikito na ba oboy ba retour à deux ça pose après nzo ba nyuma pa mako ko mo futa bien exact na tongo so yindi au pays tala bango bande ba beta masola déplacement ti le ba kende pas ité quand on changer pays OK ba bi ko découvrir ba pays ba bi na Burundi kuna ta bazo souffrir ba millions d'habitants mais bazo tonda fufu oui, que guerre se bête en Syrie, mais côté elle est à droite, il y a besoin d'armes fort. Masolo ba kanango. Ba lingi masolo ko intimider. C'est ça. Vio. Poko mamutu yo moko komisa yo moko yo. Conseil. Longola souci, longola ko banga. Ngai na zanga nazwa yanga na binoni. Na defisa nani na nga pa defisa nga. Nga moko kolonga na zo tambola nanga. Esimbe simba te nga moko kolo nga. Très bien. Conseil na opesa kaka. Qui paye yo. OK. Côté ba tuto cha bango catch. Ba tu ba boy église à partir du comportement na bino boyo te bango ya kwata. OK. Mutawa na église oteye soka yena lipapa ole kana kicha simu. Mutalati mo veste boyo na ma sapatu. Surtout ça. Allez, le kana kicha liboso te. Nzamba kabola ba tuté bote ko kabola bandi. Boyo ko pesa ba dollar kicha liboso. Biso ba tabas 1000 francs. Bole sa biso mbanga. E bo sa no ki bo pesa toto banda communiquer. Bole kana ki ko tutana ko ba tabiso wa wele. Foje. Chaba ninga les. Muta mukilinyo sa se nzambe. Ko bongetela ka famille te o asa kula je pesa chance. Nzambe nde ko lobiso. Yango na se lo bawa. Libala pe boto sana. Mobile. Comment moi ça fungola makolo botsa ibana na suka koma ko ina yo. Lokuta. Mibale bele bakitsa mungongo pa bati so ba piaka. So ka zimbonga ko mapeka. Mabe. Mibale bele ba komandera basi na ndemo so mona mao. Et puis confinement est reversé bino. Bon bino par rapport à biso mibalo ba ande ko kosa basi na bango bele o musala nini confinement siko est reversé bango. Confinement ngo zo na ko ko reversé. Ndako yo eza na kibo moko te ezaka na sengote. Mobali no mwansi so boko sana kaboka bwana. Kebo sala ka hypocrisie risque. Jamais na opération conseil Messi, conseil la erreur te moi so yo lingi, quelque soit faiblesse, to za na mbongo, o zole bambanda. O cha vina o manka. Très bien. Pour ça que ça m'a pas mboli même pas bino te même pas bana. Linga moi si na kibo moko moi si ataza zo batanga te prière moi si contribuer na mobali progressaka. Na mona mobali zo ba lokola linga moi si na vérité moi si pe ami pesa na mobali. Makam na bango sanga katina mais ko bolingo ezala moi si mobali kana ba coup de main tu peux fungoma ko mabatu. OK. Nzambe pa tala kate ba sambe la kate mais ba lingani mingi pe bana union na pousse bon pa ko lisaka ba bana. Mais binote biso. Soki ezangi kokosa kolinga mwasi. So mwasi asolambo so kosa ko yaka ne pasolo na pasola koni. Ondiro lingi nzo sana posa biloke bela no. OK. Mettons ko beta ko pozimbongo komi ndako komi ndako fanda ki ko basende. Muke na ketala kukwa benginga nzo ketika mbongo na ba. Comment komi na bana 4 5 mwasi aza suna zemi. Ozo compter ko senga bandeko bazali banda tantôt babota te mais yo muto bota na ko pozo sala mbongo zo robate komi na charge zo mata ya ndo tsaka na spectacle. So peska mbonga fufuna ya ko bomba ya nini ali wetkali fête. Okondima bimana ba camarade bo saka tapage na bar po sombela bango masanga me bango basanga engagement osana engagement okozala zo bati wapi okoli na nzoto na ajo kolite keba tango tambola ka bakochola ka yo soki mwasi abeti masolo na famille mamba zonyo kolanga o mwasi mabe mais alingo modeli nini mwasi autar kengala mobala avenir ya tabotinga bana na avenir eza wapi ndeko moni mwasi palinga mobali budget betera cop mukolo zuma mbongo ya simbisa mwasi ata simbisa mwasi ba 5000 pesa ta 20000 a tana case pour remarquer moi ça tala marandundo monesa
santé tango koya bando ya mbona respect ato gangele mafunga munoko ebi ke soka zui ala kisaka nga mais bisotin alo bano vérité abala kisasa yango ke na porte ya compagnie bazo mono kwa nyene lo bapo na kabata si babi ke soka kocha bimi mbangu na bar moi si ben te fa na soya nde ba risque na ko sauter na mibale na mbali mususu akosa mwasi neke ngana lingaka biloko ngombe te za ba formation ba pexinga na musala po mwasi na bana batikela kolaka bapo ndio moko na maleo molei munana misuni babenge papa dani n'était pas comprendre berere belé dans une vérité tala toti que ba viager moi si azonyo comme pona ko luka fufu bolia moi si asambwa na quartier de kola ko defa moi si no comment ko defa na sukala 100 francs so ba bisoka est-ce que wana pe ba nyongo bambongo ngana baby sa keza wana bambongo baby sa na bar tant tikela ba barman ba deux bouteilles na so bana ba vérité mi bali mi soko tele bo na éviter pour se tirer na cachot akufa mon frère comment moi no yo boti elongi na yo olembie avant na nunité okendo kabela okendo tikele ndeko na bino musu pas na bana obakisi et puis bana bakende kokola pa bande ko remarquer bana na batinda makole kabana bakolo ndako ndeko tinda mwana konje akotorshone mwana kokomba mwana kusema ata muninga za lokola ya kosi na kana maka yo mutoko cha yango pour sema mama naye papa yo ko saka mutamala moyibi yo ndo sa boboto na famille salela yaya salela leki na yo ayo santika ke na nyoko to monango bana ebele bakenda konje bakoma lokola basoda bakenda guerre batika na bapota na mitem mwana 8 koma lokola mutazoka bapota yo moni mwana musoka mwana age ba 11 à 12 ans akimandako o asana ndoki te amoni ke ndako wana na lala kanalia kama loba baloba kananga na bitinda eza ko ba pota n'était pas comprendre pour na peso ba ko na vie ndima oza l'indépendant lala na kikuku lia mbongo mutoki ya pasi ba chola yo mozo dépendre na mututé OK vous à la l'aise OK merci pasteur John to comment vraiment na suka émission na biso question na biso suka ndeko muka benga vraiment alobi na tuna nano po nini pasteur John plus ou apuyaka basi baza na comportement basi ya bandumba ezaka vu pasteur John en expérience à bango tavana bango to nini na le ba stratégie aux ala soin moi si abenga mazala propre moi si un patron moi si mobola bazaba basi o remarquer que taba moko soka sesika bataba bazebele ya basi ata ba sokolité inane so o remarquer mon aka taba mobile ko misolo ya moi ça lumbaka te c'est ça propriété à basi depuis banyama salela OK moi si ndumba azara depuis 5 heures aspect moi si ndumba take suba na 10 heures abima papa na liputa na tolote c'est ça apa bima ke suba na 10 heures azoma body ala tama o bala takane ba dantin ala tanga so bima pa bike na ko bima boye viens chikita ota ikala moninga marché pebi ebimi na pesa ba schéma moi si ndumba ta 5 heures aspect pas brosser et simbelina après dans tena munoko o senti vraiment on doit se faire suba pesa bisa c'est ça non le bisa yo et puis nenga brosak on dirait Tirlang c'est ça on dirait na brosse bazo pesa na bis et si me la brosse ndumba c'est ça akamona on senti que aspect ezo attirante moi j'ai numba na tongo soko bima na porte funga la porte ozomona lamba na kola ningela sango bien ngabosana ki bien manka bien ko lala o senti ba périmètre c'est ça mais pas du tout parle bando tia eze mi kota na ndaka bota mwana moi jeune fille ba 24 ans 25 ans na ndaka libala mwana moko mitiki lokola koko lokola mobala kumisaki soso lambi bien ndeso la milinga nyoso boko longola na nzoto kumlo wa parfait c'est ça mabe maman ata bozanga mbongo zanga na aspect de femme mobile propriété surtout propriété
jamais mon bala tinda moi ça sokola moi ça c'est papa ninga la muka mbamo ke na douche au sokoli ma brosse ni on qui pomme ba mso wa biso soto la mika mbamo no chez le temps on a fana tout non bi style langue moi ça premier des bonus ponto te funga maneba de haute température côté malaka tete jeune ça passe bisa moi c'est fundi et tout ça comme ça non les bisa yo non parce que périmètre libala faut chango ambiance OK bon ça libala comment nyama lokola nyoka ale ka mutu na flexion na sanga maboko nyoka sanga maboko mais ça simbi moi si na so lo ba simbi ngami mingi maboko bimaki affection yo est-ce que nyoka tamba pesa na rabise ça fait jamais ba luka moi fena ke ndaka wa yo la malili hein nyama lokola fulime ba ko chali to imaleka muke makasi bongo yo yeba. Merci vraiment, merci. Continuez. Quand gangela moi on dirait chauffeur na vol. C'est mon vérité. Mi balé belle parce que ça va citer. Nande. Vite Iman. Même dans le pan, moi c'est pas ça la tasoua. Avec chez nanga papa va non jali papa na somba suka. Ah, ko jali papa na to sangli papa. Impolitant de manque de respect. Yena moi si na moi vite Iman, mais na boutique maison fi. O tshaka se mindenge sans dialogue. Kana kiloma. Pusa boy. Chabo sala boy. Yo. Bana bakola sans dialogue ko yeba. Yango moni bana bayaka na modèle na tuna bango ya piscine. Egai chichi, egai neuf, mwana bolole. Yo. Afo yeba. Affection, soke le kina libala. Ata bolendo ndezanga musulimo quand on mabako ezana ka makati. C'est ça. Soko lingi mo sino na mobile bolingani. Ata bolene toko na tombo no nyolo ko bola likole peda. Ndire éponge. Ça se comprend. C'est ça. Voilà. Place bolingweza. Voilà. Na ko sauter. Zana ki bomo kona madame. Ato saka musala salité. Nzamba ko fungolo na vie. Mais soko ko saka moi si. Lelo lobi te vine au kangama. Opi anga raison. Pour le baba frenenga na musala. Nzoko ndo ko saka moi si. Vraiment ma bien merci à toi. Merci beaucoup là surtout Pasteur John. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Pasteur John, un mot de la fin par rapport à l'émission et puis numéro 9. Il y a téléphone des alaka comme le mot de la fin dans les labino tout. Ouais. Vie eza mikiti sans ambasani atombola. Ouais. Kota na musala tika kolula makambo eleki au niveau. Linga kulwa nzamba pesele liyo. Mutu pamba na vie azate. Liboma silangala na miso ba est-ce que bembene ba konta ngona kota ba mbwa pasila kati. C'est liboma kufi ba kena kundeka kota ba kinyo. Nyonso. Bongo yo nanga tama boma to so bangani. Nini? Pia ka vie beteli ba kute. Ko rupene bandele mena suka fo kufa. Nzamba pesele sengo. Zaka kula je OCP là. C'est ça. Numéro nangeza 084 75 18 112. OK. Na lela bino tout fort. Nzamba pambola ndeko nanga William Anona na Strasbourg, Régis le cerveau, Patrick la Filonnière, Chérie Blandine, gros bisous parce que ça je t'aime, Oumela, la personne na frère Capi, autrement dit frère André, la personne na Renate TGF, Tété Marcel Mokonda 4 chez mes bases, la personne na Adèle Maman na Christophe, la personne na Yemoko, couple Ndinga Soukid na Caroline du Nord, Diamonika Sylvain base, la personne na Yemoko Marco Bossi. Na Belgique, Oumela, na Pessimbote na consul honoré de l'Ukraine au Congo, Faustin Gobert, na Pessimbote na Yemoko, Virginie Papa na Shaoul, na Pessimbote na Maman de Lila Sanabumbu, na Pessimbote na Yemoko, Itwa Bombo, na Pessimbote na Yemoko Lissus, Ndeko Nangai, Mimia iko na Afrique du Sud, na Pessimbote na Ndeko Nangai, Picho na New Jersey na États-Unis et na moi sinaye. Na pesi mbote na ba yesu bangaratela pete coach Gisno. Base tempate Oumela plus 44 74 24 02 54 37 www.gisnovich base. Na pesi mbote na Mel Parfum. Mel Parfum ma parfum en gros en détail livraison très rapide. Sobetka plus 33 75 39 030 94 pour Mobimba. Vraiment na lela bino tout fort. Na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité sans oublier Yemoko Papa Rigo na ville. Autrement dit pasteur Papa Nanga Oumela na maman place aux na ville base. Na lela bino tout fort vraiment Zambé apambola botika la malam. Merci beaucoup vraiment donc Baibanga P Ibrahim Pays depuis Paris. Merci na C17 Ndatantangu Babi Tidimu. Yonde vraiment makambo na kacha isawana
na pesi mbote na Jules Miesi Oasis beauté naturelle timbre fiscal Mama Pieng Yong donc mokonza yoji quoi donc bambote na Charlène Mouyolo Mama Djouké Caroline Mouyolo Mama Social Eliengo Molende Gilles Molende à toute la famille Molende Evelyne Libota la mère des orphelins vraiment à toi aussi mon ami perso Christopher Masananga Patou Masombo depuis Gabon donc beta bangoka anengo beta kanga na simba na pesi sumbote na Jimmy Massassou Detera mon ami vraiment moningo asalaka quoi donc tosilisi awa tobonga mabonga na telemi pona ke luka déjà émission musu ndenge ka bokomaka vraiment donc ngana pasteur John pona lelo to pemia wa semaine ezoya bokozwa lisuli banga na pasteur John Montréal sotolo balilo ba moko silisa ngawa na ke lukela bango ka ande batinda nga à suivre.